Lolenge oyakite enge okiati okoza musaliboso na esika oyo nzambe esengo lolenge na loba oyo nyonso akoya nsima na nga akozwa oyo nga na si nazwi na te ntango ozoya na présence ya nzambe koza lokola mopaya te. Amen, amen. Nalobi oza mopaya te, oza liboso ya papa na yo. Ata peut-être osanganaka na biso te mais tozosambelaka na nzambe moko. Amen, amen. Eloko ke oza liboso ya te esika molimo mosantu azali bonsomi ezalaka. Amen, amen. Oyo nyonso bazali kolanda biso na Facebook, nzambe apambola ba oyo nyonso bazali kolanda biso na WhatsApp, tika nzambe apambola ba oyo nyonso bazali kolanda biso libanda ya Congo, pembeni ya Congo, nzambe apambola bino. Que la paix du Seigneur soit avec vous, que la paix du Seigneur soit avec vos maisons, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen, amen. Soyez encore le bienvenu dans la présence. Nous sommes toujours dans le programme Nabiso. Nous sommes toujours dans notre programme. Aujourd'hui, c'est le 3e jour de notre thème. Très programme est okomona makambo zaka bosalela yo. Arabi après programme oyo okomona ndenge mapamboli kolanda yo. Après programme oyo okomona ndenge ba ange ya nzambe aloba kembo na nga sala. Travail. Kembo na nga banda kosala. Loba lisu kembo na nga banda kosala. Kembo na nga nabi esika nyonso kembo na yo bandaki kosala te. Lelo nazo komande na nzela ya nguya ya molimo mosantu. Kembo na yo ebanda kosala. Arabi kembo na yo ebanda kosala. Esika kembo na yo esalaka te. Nalobi tika poko ya lelo. Kembo na yo ezala active pona kobanda musala na kati ya vie na yo. Ma gloire travaille maintenant. Bonanga banda kosala sikoyo. Bien-aimé, quand la gloire de Dieu vous amènera les gens qui vont célébrer votre Dieu. Bien-aimé, esengeli oyeba na moment ngolu et na moment kembo ya nzambe e bandi kosala na kati ya bomoi na yo. Et que ça l'était battu, ça l'a dit, Baya bisika yo zali. Non seulement Baya kaka ko sala ni ko bundisa yo te, mais Baya baba na ko kumisa nzambe kaka pona yo. Ana lobitika batu baba na ko ya pona ko kumisa nzambe pona yo. Batu baba na ko loba nzambe merci pona papa Joshua. Batu baba na ko loba papa merci pona mama Sylvie. Batu baba na ko loba papa merci pona mama Efrazie. Batu baba na ko loba papa merci pona mama Esther. Batu baba na ko loba papa merci pona papa Arthur. Batu baba na ko loba nzambe merci. Lorsque la gloire de Dieu arrive, lorsque la gloire de Dieu travaille, ça amène les gens à travailler. Ça amène les gens à célébrer votre Dieu. Lorsque la gloire de Dieu travaille dans votre vie, ça amène les gens. Pas de mauvaises personnes, mais ça amène de bonnes personnes. Tangu kembo ya nzambe esalaka na kati ya bomo ya mutu esalaka nini ememaka batu malamu pe elongolaka batu ya mabe pembeni ya mutu. Nalobi tika poko ya lelo gloire ya nzambe bana kobenga na batu mabe pembeni na yo. Tika gloire ya nzambe bana kobenga na bao balokaka yo. Tika gloire ya nzambe bana kobenga na bao babelisaka yo. Tika gloire ya nzambe bana kobenga na bao oyo nyonso basalaka nini bao nyonso balingaka bomo ina yo réussite. Que la gloire de Dieu
commence à t'éloigner de toutes les mauvaises personnes qui ne veulent pas la réussite de ta vie. Parce que lorsque la gloire travaille, ça amène les gens à célébrer votre Dieu. Tika batu baba na kokumi sanzambe na yo. Tika batu baba na kokumi sanzambe na yo. Tika ba voisin na baba na kokumi sanzambe na yo. Tika ba ndeko na famille na yo. Baba na kokumi sanzambe na yo. Aloba ezata. Batu ba kumi sanzambe na nga. Aloba c'est le temps où les gens doivent célébrer mon Dieu. Au nom de quand la gloire travaille dans votre vie, ça amène les gens nakati ya mutu etindaka kaka batu basala nini bamona kaka nini bamona kaka bavaler na yo. Tangu gloire ya Nzambe esalaka na kati ya mutu etindaka batu mutu etindaka batu basala nini bamona ndenge bako privilégier yo. Le banaza na posa ya gloire. Dites avec moi, j'ai besoin de la gloire. J'ai besoin de la gloire. Lorsque la gloire travaille dans votre vie, ça amène les gens à voir de la manière dont ils vont vous honorer, de la manière dont ils vont vous privilégier. Pour que batu baba na komona esika bakovandisa yo. Omoni ndenge ozalaki na gloire te bato babona koleisa yo bileisa. Mais tangu gloire ezoya likolo na yo bato bakobanda komituna tolambela ye nini, bato bakomituna tosombela ye elamba ya ndenge nini. Loba naza na posa ya gloire. Tangu gloire ezosala na kati ya vi na yo ekotinda batu bamona esika ya malamu oyo bakovandisa yo. Nalobitika batu baba na komona esika malamu ya kovandisa yo. Nalobitika ezala soki opesi bakomissionnaire balukela yo ndako basolo kaka esika oyo okozwa kimia mpe okovanda na kimia. Pona nini? Parce que oza mutu ya gloire. Mutu oyo aza na gloire balengelaka ye. Mutu nyonso aza na gloire oyo gloire ezosala na kati ya bomoi na ye. Balukaka esika gloire ekosala ke ovanda esika ya malamu. Amen. Nalobitika gloire ya Nzambe ebana kosala yo obana kovanda esika malamu. Nalobitika gloire ya Nzambe ebana kosala ete yo osala bisika malamu. Nalobitika gloire ya Nzambe ebana kobuka blocage ya finance na yo. Amen. Naomona ozo comprendre na note. Yebisa bazana makambo pour que Nzambe alobela nga batu mibale. Alobela nani? Mutu oyo alaki. Alobelaka pe asalelaka mutu oyo alakisi posa. Ya mibale Nzambe asalelaka pe alobelaka mutu oyo alakisi nini? Alakisi ye ke afungoleli ye motema. Omoni lorsque oza na kati ya église prophétique zalaka na biloko mibale. Amen, amen. Lorsque nous sommes au côté d'une église prophétique, ezala awa, ezala libanda ya awa. Ce qui est eza église prophétique, zalaka na biloko mibale. Ya liboso zalaka na posa. Ya mibale banda kofungola kaka motema na yo. Nde okomona Nzambe akosala nini? Ako orienter mosala ya Nzambe. Alakisa Yesu posa. Yesu akota na bandako na bango. Batu nyonso bafungolela Yesu motema, Yesu avanda na bango. Na bikaka ndenge sokende kofungula motema na Yesu abana deja kovanda na yo.
Mais ceux qui y sont vendus, comment on a des gloire naïe. Écossais chapitre 5, le verset 16. Matthieu chapitre 5, le verset 16. Matthieu 5, le verset 16, je lis au nom de Jésus. Amen. Que votre lumière luise. Ainsi devant lorsque la gloire travaille, ça amène les gens à voir. Ce qui va te mon kayote. Tika gloire. Et ben na sala ba tuba mona yo. Yes le Bible. Que votre lumière luise. Que votre gloire travaille pour que les gens voient. Avec tika kembo na yo. Esala pour batu. Oyo ba mona kayote. Baba na komona yo. Le bal sous gloire et ensemble sala et sika nazali. Que la gloire de Dieu travaille là où je suis. et qu'il glorifie votre Père qui est dans les cieux. Et qu'il glorifie votre Père qui est dans les cieux. À vous voir. Et la gloire pousse les gens à célébrer votre Dieu. Gloire et ensemble. Et tinda kabatu. Bamona nanu yo. Baba nanu komona yo. Mais soki ba il faut pas mona misala ensemble na kati ya vina yo. Pour que ba komisa ensemble na yo, il faut pas mona nanu misala ya nani ya ensemble na yo na kati ya bana na yo. Baba kombo na Yesu. Nzambe ya lola. Banda kolakisa. Misala na yo. Na kati ya pomo inanga. Banda kolakisa. Misala na yo. Na kati ya finance nanga. Na kati ya santé nanga. D'abord à voir les œuvres de votre Dieu. La gloire. Et puis ça pousse les gens à glorifier votre Dieu. Bien-aimé, lorsque les gens ne glorifient pas votre Dieu, c'est un péché. Tant que nous avons commis ensemble dans yote ezali sumu. Amen, amen. Tant que nous avons commis ensemble, bazo commis ensemble dans yote ezali déjà le sumu. Parce que oza mutu oyo batu il faut pas kumisa kanzambe na yo mikolo nyonso ya vie na yo. Ça dit ceux qui ont lali batu bakumisa nzambe, ceux qui ont lamuki batu bakumisa nzambe, ceux qui ozolia batu bakumisa nzambe. Bien aimé, exactement batu baba na kokumisa nzambe na yo ngonga nyonso ya bomo na yo. Ozo comprendre ngate. Ozo na ngate batu oyo basala kati ya distraction ba poto la ba gloire. Ceux qui ont la kati ya distraction batu oyo balakisaka nzambe posa basalaka nini bamonaka gloire ya nzambe na kati ya nini na kati ya bomoi na bango. Tika gloire ya nzambe bana kosala musala na kati ya vie na yo. Na tika gloire ya nzambe bana deja kosala musala na kati na yo, na kati ya bana na yo, na kati ya ndako na yo, na kati ya sante na yo, na kati ya bana na yo, na kati ya libala na yo. Gloire ya nzambe bana kosala musala. Musazo zela orateur aya nanu. Moma ya ngoyo. Soki okutani na Jean Baptiste te okutana na Yesu te. Yesu wasena yo soki okutani na Jean Baptiste te okutana na Yesu te. Bible dit avant okutana na patron il faut banana na secrétaire. Secrétaire da fungola kanzela. C'est pourquoi il faut se connecter. Parce que moment oyo
nazo ya ndeko fungula nzela na yo pour que temo mosala nzamba koya awa akuta déjà nzela eza polele abana kaka koloba abana kaka kosala mosala. Alors il faut se connecter à la grâce, la gloire. Jésus-Christ nous dit que votre lumière luise devant les hommes afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Parle avec moi. Dites puissance du Saint-Esprit. Commande le travail de la gloire de Dieu dans ma vie pour que les gens célèbrent mon Dieu au nom de Jésus-Christ. Lobanguya ya Molimo Santo banda kopesa mitindo na musala na gloire esala musala banda kopesa mitindo na gloire esala musala na kati ya vida nga po batu bamona nga po batu bakumisa nzambe na nga onote banda kopesa maboko so banda kosambela ah sambela bien baba Saint-Esprit, décommandez la vie qui puisse glorifier votre Dieu dans le nom puissant de Jésus. Honorez la gloire de Dieu doit travailler dans votre vie pour vous libérer de tout blocage spirituel, de tout blocage matériel, de tout blocage financier. Fana na muke. Lelo na lingina la kisayo. Eloko oye me makabo kangami. Même ce qui est esprit, il y a blocage. Estopaka. Eloko nyo sezo bunga. Eloko nyo sezo bouger. Amen, amen. Alors, lelo, na lingina la kisayo, eloko yememaka blocage na vie ya mutu. Je veux juste vous amener à voir les choses qui amènent les blocages dans votre vie. Il y a 4 choses qui amènent les blocages. Et ça n'a biloko mine oye memaka nini blocage na kati ya vie ya mutu. Eloko ya liboso oye memaka blocage na vie ya mutu. C'est une vie sans Jésus. Yemsa wasena yo eloko ya liboso oye memaka blocage na vie ya mutu. Ezali kozanga Yesu. Kozanga Nzambe. Mutu nyonso oyo aza na Yesu na kati ya bomoi na ye te vi na ye kozala ya blocage ata azosimba mbongo ya montant ndenge nini. Mutu nyonso aza na Yesu te vi na ye kozala toujours bloqué ata asalaka esika moko ya motuya. Mutu nyonso aza na Yesu te ata aza na mapangu combien akozala toujours bloqué. Mais sango ya malamu ezali nini? Yo déjà oza na Yesu. Ah, oza déjà na Yesu. Oza déjà na Yesu. Mutu nyonso yamba Yesu na poko na ye aza déjà na Yesu. Yango na oza na droit ya kotelemela l'esprit à blocage. Tout celui qui n'a pas Jésus dans sa vie, il sera incapable de stopper l'esprit de blocage. Mutu nyonso aza na Yesu te akozala na makoki te. Eloko ya liboso oyo esalaka nini ememaka blocage na vie ya mutu.
ezali kozanga Yesu. Tuna voisin na yo, est-ce que yo ozana Yesu? Tuna voisin na yo osamba bana na Yesu te. Ezali tu passer la kako oya kanyaki majabu. Ceux qui allaient par où? À son plus témoignage c'est le banini. Abalaki koyembi azalaki chef ya chorale mais nano yamba Yesu te. Abi aye koyamba Yesu na 2000 soki 2000 combien? 2000 soki 8 soki combien? Pona nini? Bien aimé. Na koki koyebisa yo eloko moko. Mutu oyo azana Yesu te. Ata azana bozu ya mokili mobimba. Akozala toujours bloqué. Yangwana Yesu azui audace ya koloba na kati ya Marc. À quoi bon de gagner tout le monde et de perdre votre âme? À quoi bon d'avoir toutes les richesses du monde et de manquer Jésus? Tu as besoin de Jésus dans votre vie. Yesu nazala posa na yo. Dites avec moi, Jésus, j'ai besoin de toi. Jésus, j'ai besoin de toi. Tu as besoin de Jésus. Sans Jésus, tu ne peux rien faire. Quelles que soient tes capacités, quelle que soit ton intelligence, quelle que soit ta sagesse, quels que soient les sectes dont tu te retrouves. Oh, osa soki nani, soki osa na Yesu te, okozala toujours bloqué. Même Satan azalaka bloqué. Est-ce que vous avez dit que Satan azalaka bloqué? Vous avez dit que Satan azalaka Yesu. Et là, pour y parler, il y a un blocage dans la vie à Moutou. Deuxième des choses, la chose qui amène l'esprit de blocage dans votre vie, c'est la désobéissance. Dites avec moi la désobéissance. Kozanga kotosa. Yebisa voisin na yo kozanga kotosa et komemela yo blocage na vie na yo. Oui, osambelaka mingi, oshenaka. Est-ce qu'on se tosa nzambe? On se tosa mongongo ya nzambe. Kokende église eza malamu, mais kotosa nzambe leki kokende église. Yebisa voisin na yo kotosa nzambe leki. Kosambela. Kotosa nzambe leki. Kotosa batu ya mokili. Eloko nini ememaka blocage? Eloko alikoseza nini? Une vie sans Jésus t'amènera toujours une vie de blocage. Mutu oyo aza na Yesu te akozala bloqué. Ata aza na bambongo ya ndenge nini, ata aza na mapango, aza na mituka, soki kaka aza na Yesu te, na mituka wana ekokangama, na mapango wana ekokangama, na barelation ekokangama. Mpona nini? Parce que Yesu avandi na kati ya mutu wana te. Eloko ya mibale oyo ememaka esprit ya blocage, c'est la désobéissance. Lorsque vous êtes dans Deutéronome 28, le verset 15, la Bible si tu n'obéis pas, voici les malédictions qui viendront sur toi. Ceux qui ont tous cette malédiction, yebisa bazana yo bana kotosa nzambe. Yebisa bazana yo koyoka eza malamu. Mais kotosa eleki. C'est pourquoi ce sont banini. Lorsque vous allez pratiquer ce que je vous dis. Abi esengo. Abi batu oye bazo yo katene ba pambolama. Yesu lobi ba oba osalela ne ba pambolama. Soki oza moto otosaka nzambe tika nzambe apambola yo. Na biso otosaka mongongo ya nzambe, nzambe apambola yo. Tika nzambe apambola yo. Na biso si tu es parmi les gens qui obéissent Dieu, que Dieu te bénisse. Eloko ya misato
memaka esprit à blocage. Oui, tout ce qui est briser esprit à blocage, mais il faut yeba biloko ekotisaka esprit à blocage. Et l'on va négocier à l'inini. Kozanga nzambe, kozanga Yesu. Yamana David a dit musika lobi, ceux qui nazotonga sans nzambe na osala musala pamba. Si je construis sans Dieu, c'est une vanité. Et l'on va mis ça tout. Oui, mais ma esprit à blocage, c'est la malédiction. Le bananga bilakeli mabe. La malédiction. Bien malédiction. Et comme un esprit à blocage. La malédiction va fermer ton ciel. La malédiction est qu'au kanalola na yo. Et qu'au komisalola na yo ya nini, il y a libéné. Ce qui lola na yo, c'est là qui prêtait. Malédiction, ça a été blocage et komisalola na yo libéné. Nde osoka ezala bato misu basambe na kondele ba osambela te. Yemo bazobi tuneske penza prier na ngai combien. So le gars muta zobi tuneske prier na ngai combien, ba déjà esprit à blocage ezo bundisa ye. Parce que mutu oya yebi nzambe na ye. Mutu oya yebi ba tactique ya nzambe na ye. Akobi tuneske prier na ngai combien. Ekoma tabi déjà papa na nasi ayoki. Memaka malédiction, memaka esprit à blocage na vie à mutu. Les manques de données. Yebisa wasena yo kozanga kopesa. Et memaka blocage. Mais ceux qui ont une église oyo baboya kabatu ba pesa, ba okanga, ba bloquer ndeyo, bima na église wana. Que kopesa eza lisumu bima na église wana kosunga bato eza lisumu bima na église wana parce que nzambe alingaki apesaki. Dieu a tant aimé le monde, il a donné Jésus pour nous débloquer. Nzambe apesaki biso Yesu pour que a débloquer ma vie na biso. Yo pe na moment ozopesa ozomi débloquer na kati ya blocage. Na moment ozomi bimisa na kati ya pauvreté. Na moment ozopesa ozomi bimisa na kati ya nini ya bokauki. Na moment ozopesa ozomi bimisa na kati ya nini ya malédiction. C'est pourquoi koyoka nzambe azoloba nini apporter à la maison du trésor toutes les dîmes afin que j'ouvre le ciel. Mutu oya memaka, mutu oya pesaka vina ye ekangamaka te. Okomona yango na AG 1, 6 à 11. Zamba azobisa bana na ye, oui, bosalaka mingi, bolamukaka tongo, bosomaka pokwa, bokena koluka. Pourquoi? Parce qu'il y a des choses qui sont bloquées. Il y a ceux qui t'autournent, banda au banda. Monta combien c'est aussi mis. Ceux qui ont tellement mis ça là, oyo salaka. N'a pas monté oyo simba eko kanité. Pourquoi? Parce que tu es combattu par l'esprit de blocage. Là-bas, toi esprit de blocage. Toi esprit dans ma vie. Tu seras brisé dans ma vie. Tu seras brisé dans ma vie. Et le kamitano. Oye memaka blocage na vie à mutu, la méchanceté des ennemis. Oui, opesaka, oui, otosaka nzambe, oui, ozana Yesu, kasi yeba ete kimutema mabe ya banguna na yo eko osalaki okangama. Job azalaki na nzambe. Job azalaki mopesi. Yemoko azomi benga bi j'étais l'œil de ceux qui n'avaient pas les yeux. Abi nazalaki liso ya ba oyo bazalaki na misu te. Nazalaki maboko ya ba bazalaki na maboko te. Pona kolakisa yo degré
il y a épée à Job. Mais à cause de la méchanceté, il y a Banguna Naye. Il a été bloqué. C'est Bilo Tosa Kanzambe. Si on Tosa Kanzambe, ok. Toké, est-ce qu'on peut ça comme malam? Oui, si on peut ça comme malam. Et que ma camarade soit kandama. Parce qu'on peut combattre l'ennemi. Parce que ceux qui ont Tosa Kanzambe, on peut ça comme malam. On s'appelle Naye. Vina yeko kana mate. Parce que mutu oya zela nzambe bakanda ila kaye zelate. Pour nini parce que liboso na ye ba ange bazalaka. Pour na kolobani ni frayer le chemin. Ba fumula excella. Avant yo koma ange déjà chapesi annonce kuna ba fumula yo zela. Na zolo batika nzambe bana déjà kotina ba ange. Ba bana ko déclarer ba bana ko fumula. Et si quand on a eu Kandami, Baba n'a pas fumé le Momonaï. Zamba Tilibiso te fumé la Momonaï. De la même manière, hier soit qui Pierre, Jean-Jacques, Baké de Kofumé la Moana Punda, Tika Nzambe Oyo, Ekolukana Sika Oyo, Tika Nzambe à cette hygiène, Adanda, Kotinda, Ba Ange, Ba Fumé la déjà Oyayo. Esprit de blocage, sache qu'il y a un hôtel non renversé. Là où il y a un esprit de blocage, sache que au niveau de Kandami Ezali, il y a ezana etumelo, ezana porte moko, o ezani ni polele pour la kokoti sa monguna. 10 minutes, il y a Kosambela. Avant la pesa micro, na mosali ensemble. Isika ozali comme mosali nzambe asi akoti na esika naza na posa kaka obeta kaka mapoko na yo beta mapoko na yo beta mapoko mama dasa apambola yo. Amen, amen. Awa tozokwesa esprit ya blocage soki esa kozanga kotosa te kokotisa kozanga kopesa te moto mosusu azoloba prophète n'a pas ça kananga. Est-ce que vous pesa kandenge nzambe atindaka yo pesa? Soki nzambe biso pesa $50, yo pesa à combien? Soki nzambe biso pesa $100, yo pesa à combien? Soki nzambe atindi yo pesa 10 000 francs, yo pesa à combien? Soki nzambe biso pesa $10 oyo. Atala bi pesité. Amen, amen. Au pesi mais liboso ya nzambe opesi te. Liboso ya biso bato opesi mais liboso ya nzambe opesi te. Amen, amen. Est-ce que vous êtes prêts au sambela? Ceux qui vous ont omikuti que otosaka nzambe te. Ceux qui omikuti que ozana yesu te. Ceux qui omikuti que opesaka na yo mais opesaka malamu te. Ceux qui omikuti que osana malédiction nazana posa osa la prière le banzambe limbisanga nandimi que na posa kayote nan ndezo ezokanga vinanga lelo nazwi mokano ya kopesa malamu nazwi mokano ya kopambola bomoi nanga pebisa misala nyonso bakuna na nga onote tika nzambe apambola yo yo mokouti kosala priere oyo nzambe apambola yo limbisa mabe na nga makila na yo esukola ngai komalisa mpona kokwisa nini nano avant tobenga l'esprit ya blocage tozo est-ce que vous appelez 3 fois le fait du Saint-Esprit 1, 2, 3 Kufa, kufa, kufa,
lisusu tika baje mosala nzambe na ndeko na nga moko azala na États-Unis azoyebisanga nini azoyeba kuna kaka tase ya ti eza nini eza $50 tase ya ti kaka ya ti oyo ekolo ya ti te mpo oyo omelaka ekolo ya ti mosusu kaka tase ya nini ya kabombo. Esprit à blocage et même limitation. Esprit à blocage et même et bon maka misala ya mutu. Parce que mission na yango ezali nini? Ya ko stopper le konyo saison ningana. Ce qui moni kaka musala na yeso ningana et bloquer yango et telemisi yango. Ce qui moni mbongo nezo ningana. Ndeko ko sambela. Oko sentir ba ange nzeba wana ko simba yo. Gloire nzeba ko bana ko simba yo. Yabona solution ko kipe mutaza pembeni na yo te kipe vi na yo ata soki oyoki vertige ko vanda te sambela tika bomie eza gloire ya Nzambe kosala musala peut-être okoyoka ntango ozosambela okoyoka moto ntango ozosambela peut-être okoyoka neti mutaza liboso na yo ntango ozosambela peut-être okoyoka vertige okoyoka peut-être posa ya kosanza eza esprit ya blocage ezobima esika nyonso ekotela. Papa nazo libéré mafuta nazo fungola lola likolo ya mutu nyonso ya kosambela pona kopengana esprit ya blocage esprit ya limitation na kati ya vida ye tango akosambela na kanda tango akosambela na décision papa tika ba ange na yo tika gloire na yo epimisa ye na kati ya blocage na kombo na Yesu nde nasengi yango amen. Allez bisika ozali zala siko prêt tozokende kosambela 3 fois le feu du Saint-Esprit, le feu du Saint-Esprit, 1, 2, 3. Nazana posa o invoquer gloire ya Nzambe. Gloire ya Nzambe ebenganaka biloko mabe. Na vie ya Bartime ebengana kozala komona. Ekowa 3 fois okoganga Jésus, Jésus et puis okozongela nsima na nga. Zala concentré, fongola motema na yo, nazana posa terrain ezala déjà prêt. 3 fois, Jésus 1, 2, 3. Descends.
kimia. Tikala kimia. Tika gloire bana kokota sona. Tikala kimia. Yo fungola ya motema na yo lakisa nzambe posa na yo. Okoyoka iloko mwe kokota yo. Yo mo soki kokwisa yo tika kokoka. Gloire. Descends. Gloire. Descends. Sala. Nakatinanga. Sala. Gloire ya nzambe bana kosimba yo. Seigneur ndola efungwama. Bakisa dose ya gloire. Elongo na 25%. Emata na 50%. Elongo na 50%. Emata na 60%. Elongo na 60%. Emata na 80%. Elongo na 80, emata na 100. Et débordé. Et nazo ibsa yo okobima okomona makambo zokende komona. Baba gloire. Travail. Sala. Gloire. Banako sala. Yakobota. Bakene kobota. Yakobala. Bakene kobala. Yakovoyager. Bakene kovoyager. Yakosoma mapango. Basoma mapango. Yakosimba mbongo. Basimba mbongo. Gloire sala. Na kombo na Yesu. Sala. Mais ça qui est gloire sala na biloko mibale. Gloire sala na biloko mibale. Apambola yo. Amen. Na nzela ya ofrande. Ya kokwei. Sala bana kopusa tozo sala la ntango. Avana tikana. Ote papier na yo awa. Solo ya dina papier na yo oyo tia go awa. Oye na ofrande ote likolo kuna. Nazana poso se connecter na hôtel. Nazana poso se connecter na hôtel. So kaka papier na yo. Tia yango awa. Ofrande na yo otia go kuna.